minerval ekika donc moni parti alobi ya ane avesti la ti wana bakotonga baekole ebele ya leka komisa yo sango yo sikoyo tala ekole na yo soki bana bakozala kuna Antonio Guterres IDPS viva Antonio Guterres Assamousi Lamuka Guterres déjà ABC Pierre Lumbi attention bon manifestant ensemble d'accord na opposition na président Félix opposition pouvoir mais pourquoi pas qu'il y a la division oui ben bien dans 2 ans na Congo opposition portée disparu IDPS viva président Félix l'autre na Belgique apesi Kumba Sika babenga ye diplomate Félix Antoine très attendu le 16 au 17 a commis la Belgique bakoyamba ye na palais ya roi Philippe akoyamba ye parce que déjà dans la source balingi va financer beaucoup de milliards pour construire RD on a dit sinon préfet et ça la salade tout et ça la salade mais au bimi les sasiens droit économique na kuna na kati ya na kati ya bureau au bimi qui c'est au moins mutu awa oh il y a des experts on mettait le courant mais kuna ta pèse au Simba on y éviter IDPS viva Yokabo Joseph Kabila lobby asali message Kabila a félicité président Félix Ndenge avancé pour construire la RD Yoka Kabila n'a réglé autour d'Angaï ba diable ba makingai na libu mais oui alors bisolo parce que ça lit 18 ans ni avant ce qu'on fertilisé 7 mois 6 mois gratuité assez papa est-ce que on marche dans la million de parti Fandawana pour 2023 les élections historiques moto ako organisé yango IDPS le peuple d'abord Joseph Kabila les Américains décidé Mukamata Kwatika Fati libre a déjà Morakito si vous avez fertilisé un record en Belgique à Rosa Pempo madame qu'on a États-Unis à Golekana Université John Hopkins université américaine question-réponse à Zalakuna IDPS viva merci Boris Johnson premier ministre de la Grande-Bretagne pour ça la crise de remplacement à Marie-Thérèse May merci pasteur Thérèse May pour l'identité des calottes aujourd'hui Félix Katusha nous la tribu Bemba il est viva Yoka président Macron français c'est un tête pour naye Congo est katama pour naye mais Congo est katana le mot kuna bachile jaune alléluia va manifester mais bon faut sauter quand vous va bien parti président Mboka les deux pays ouais c'est ça qui est maximum pays États-Unis voilà mon code il y a M. Mike Albert Mujinga ya américain tu peux vraiment mon code la Béatrice je peux pas alors dit tout Alanda oh
Il y a ma mère. Les places qui Kabila. Alors dit, c'est fini pour moi. C'est fini. C'est fini. Je vous assure, vous, parmi vous, Ntortika, Asate. Asate. Il y a mon lobby qui savent. Ça, les discours historiques. Même si c'est chez Tkali, mais quel est. Il y a beaucoup de parlementaires qui sont là. Mais les magasins. Hein? Lobby, je suis appelé, il y a un ministre. J'ai le Kwangai. Beaucoup. Il y a qui pour ça, j'étais combattant la Kabylie. Oui. À tous au combat. Il est presse, tu vois. Félix Antoine Azoko rétabli école. Oh, il y a Tangaka Kalenda Mouki Namboujiman Pembe na ville Emiba. Merci. Lobby Félix Alobi na pasaka kuna na ba délai d'école. Wewe uji chimani cha bububu. Il est prêt, si fort. Il y a beaucoup de cassés bientôt vont quitter. C'est ça. Vont quitter. Voilà pourquoi le peuple est tard. 12 milliardaires canadiens. Déjà Congolais. Masolo. Nambushi? Non, comité. Wewa kuya. Wewa kuya. Maku. Kuna msala ofe? Humuka. Papa, on a vu ce qu'il il est fait skifa. On a vu ce qu'il Balobi, chaque province. Et quand on a développé. Donc, il y a un bouchement, il y a un bandou. Moi, avié. Qui est ça? Là, la vie était. Donc, on va avoir 15 ans. Il est pèse. Allô, moi. Allô, t'es là. L'homme, japonais, japonais. Babitan Kasoya. Oh, vous avez étiquette. Le mot de Kuna, le magasin chinois. Tous les Chinois, comme ils disent, la l'État. Vous savez que la quelle poche, c'est le japonais, à Bolito. Il est pèse. Viva. Félix Antoine Sekedi Tshilombo. Intouchable. Et pas un Zambé. Peuple congolais. C'est le lobby, Kacham. C'est la sortie. Gouvernement Banda. 10, 200 fois congolais. Dans la peuple, à zone si confiance. À mon que dans 2 ans, le pays est changé. Lobby Jean-Pierre Lacroix. Français. Numéro 2. Il y a ONU. Alors, puisque la communauté internationale. C'est qu'on soutient aux forces armées congolaises pour neutraliser et capturer toutes les forces négatives. Lobby, 1000 maïmaï. Lobby, 1000 maïmaï. Lobby n'a pas déposer Mandouk. Avec le ticket, beaucoup de force ici. Lobby de 900 000. Maïmaï Raï Motomboki. Niatura. Lobby. Babi Totiki. Pourquoi? Yoka. Dans le Bao, dans le Bati. Il est presse. Viva. Bapé 6 forces armées congolaises. 250 Mirage FT22. Américain. Même au Kimna 4, il y a 15. On sort comme ça. Comment on a été fatigué pour rester pour nous? Et bon, là, et fini. Bah, la belle, parce qu'il y a ça, comment on a événement? Parce que l'État, il y a peuple corps. Au pouvoir, viva! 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 C'est national. Félix Bonjour à tout le monde. Bonjour. Nous avons profité de faire un bon début du week-end.
nayebi ke nzambe akosunga biso tokolekisa yango kitoko yango te nayebisaka bino bayebaka mutu na ebandeli position Kasavu bakomaka mokonzi bapapa bayebi position mpe Mobutu akomaka mokonzi bapapa bayebi position Laurent Désiré ayaka bapapa bayebi position China Rambo ayaka biso toyebi position mpe Fachi akomeli biso nyonso tomo nayebisaki biso gratuité ya enseignement chenelo sa pasi gratuité ya enseignement ebuki papa naloye biso ti bomonaki président na bahôpitaux keba o ake kotala bamaladi na première c'est médico-gras de 0 à 5 nayebisi yo kala te okoyoka babiloko ekosalama na Congo bato ebele baondimango te idps viva yango omoni lelo nalingaki naya te lobi nayambaki bakutula bandeko nayebisaki bango nzoto azorépondre vraiment te aosenga repos nzoto aosenga repos mais naye mpona demande ya diaspora paster bomobilize bato babima eza mabe te idps viva mais naye korépondre bandeko président Félix alobaka mutu nyonso aza libanda mboka oyo azovivre malamu te azonga tata kofinga elanda grand frère nanga Fachi bondima te oyebi bato balaka libanda balaka na mwa facilité ya bafinga Félix ya dégâts or si Félix alobaki bazonga ye moko azaki diaspora ayebi vie ya moto abivaka libanda ya mabele na lelo oyo tosuki wa lelo ntango ozoyebisa biso tomobilize bato babima to riposte bongo bamarshe bosalaka na bachateau rouge bamarshe bosalaka na baangleterre esuki wa bokecu moma yango okuvalo mobilize bato to marche na po siko bino bomarche te bozongisi lisu na bino na Congo basekili mobilize ba idps viva yango nazoyebisa bandeko na nga bacongolais avant-hier babomi 6 congolais batumbi bango nalingaki nayebisa bino kolanda Pretoria te eza kaka kombo lokola mbanzangu kolanda Johannesburg te eza kaka kombo lokola Kinshasa kolanda Cape Town te eza kaka kombo lokola Lubumba eloko nini yo vandelo kangameli nini kuna mboka na yo oh mon cher na Cape Town ya yo ya koko na yo la vie humaine est sacrée yaya songa lokola mambuma sobele mwana na mwana ye yebela idps viva yaka na yo première défense la vie ya mutu ya lakatula mwisi yasa so eloko nini oyo kangameli kuna biso toza na Congo na matembele na pondu na mai na moya nzambe biso nyonso tozoke idps viva sikoyo yo sud africain yoka sikoyo nalobela yo nalobela ere yango oyo mafuta ekotanga na mutu oyo paster azofi bazotumba Patrick na jaquette apwiri na mokongo ntango ngai nakoloba bakomi kobenga ngai nazofinga sud africain bourrique
atanga l'école te mboka wana soki etelemi mpo na république démocratique du Congo comme preuve lelo kimia oyo basalaka nango Mobutu alongola mbongo na biso awa afuta caution pour Nelson Mandela bima pris le 11 février 1990 mbongo ya biso peuple congolais le Zaïro à l'époque nana yebaka Dirba il est pas suffit fa yango moto Mandela bimi premier voyage ayaka awa aye ko remercier peuple ça lelo yo Soulou filin Soulou fi Soulou mondima azoyokela ngai congolais jalousie mpona kitoko ya mama il est pas suffit fa papa africain mon côté na olobango africain mon côté aza mayele lokola peuple congolais africain mon côté aza kitoko lokola peuple congolais yango moni na Brazzaville bayokela biso jalousie yango moni na Angola mutu soki aza na loto aza mobali kitoko mais awa soki osali loto komi mal à l'aise na mu IDPS FIFA Sokoke na Burkina Faso Tata Mukolo Karata 55 basala et circoncision Oye na Rwanda basala et circoncision mais awa bazo sala bébé atana inse bakati crayon muté komino otikanga na loba nalingai kolobela makambo oyo te lokola ekomi si congolais bakomi kokufa c'est que faut toyebisa ba IDPS FIFA parti au pouvoir FIFA ye Afrique du Sud aza nani musala oyo eza epa na bango ezaka musala ya sécurité yango wana baza basoba na mituna ba IDPS FIFA bazoyokela congolais jalousie yango nazebisa bandeko nanga congolais songa na yo na mboka oyo eza lisu likambo ya faci te eza lisu likambo ya IDPS te ekomi bwaluba jitu naza Congo na Équateur naza epa bampindi ewu naza epa mina semana na bandundu na okenanga wa selanga so moninga na kapta unobengana nayebake na koya na ngai naza 100% Konsomoko avec Félix Antoine Tshisekedi IDPS FIFA songa oyo komi likambo ya mboka tozali mpe na posa toyoka Jean-Pierre Bemba lokola tel politique aloba azelaki kaka gouvernement bima po ayebike kuna eza masolo ya tozingai mpe tozela l'extraordinaire Martin Fa l'infatigable père tozelaki mpe aloba ye kaka ti lelo dynamique ya vérité de IDPS FIFA sikoyo tanga zichi makambo vérité de sire elobami tanga sina 30 000 ya carburant makambo vérité de sire elobami Martin Faulu salamu pa tika facha tonga mboka IDPS FIFA yo diaspora oza na Europe kala baza ebele na poto aza na eloko Pasteur Léon ayebisinga alobi mpasi ya kobanga bango te mosu na poto atiaka ata parfum te mais soki alinga ya kisasa nsunga na nzo ata otie banda na makolo ti na mutu tokomona yo IDPS FIFA mai bobandaki kosalela te olobi so mpe tokoma komela mai ya mula IDPS FIFA moma ya kotelema mpona kobimisa mboka na libulu yango oyo yo oza na poto mosani ozosala IDPS FIFA ebele baza stable te na poto tala bacongolais bastable na poto baambuke baoncle Jean-Louis Chibangu bafélix Emmanuel Bavakala bapichu Makanda bacarlos Milolo bajacques Sayala baya Charlie Beya baza muke bachacho pipo
baoyo nyonso omonaka wana bitambola ya pamba yango oyo tobundela mboka Félix Asaboyi sommet ya Cap Town tant que chef de l'État ntango aboyi kokenda ngo Kagame alandi ya Zambie alandi Lorenzo alandi ya Nigeria bala sommet na maye idepesi FIFA sikoyo yo muto oyo oza kuna bavion yango wana ezokumbuka deja cha mwasi na bana na avion zonga na yo kisa idepesi FIFA na tongo benganga na mema yo na parlement de idepesi FIFA okoma na yo kombata na kisa mambu maso yango nazoyebisa Afrique du Sud Afrique du lokola yo bandi kosala nga mabe bamongo balobaka bobelo manga mabe na muto ya koba lokola yo bandi kosala nga mabe Mandela bima boloko Mobutu asala diplomatie ya kosolola na l'ancien président des États-Unis l'homme fort Ronald Reagan Mobutu asolola na George Bush le père pour s'imposer Mandela bi lelo yo sud-africain mutasata na diplôme d'état te sud-africain filet tala Ramaphosa filet akokana fajite idepesi FIFA tala Filemon Masinga filet idepesi FIFA akokatala wewa te idepesi FIFA tala Zuma acheyebanaka lokola père te lokola idepesi FIFA bazoyokela biso sha kongola telemi okumisi nza otali mama sole kozokumisa nza otali ye azotango lolobi oyoko na charme na bote nzamba apesa na courage yango moni sud-africain pays moko te koleka biso na makambo nyonso Congo Brazzaville awa baboma biso mboka ezanga ta musicien chrétien naloba na kati na kei bango baomona lokola congolais neti bango baleki idepesi FIFA Congo Brazzaville mutu azolia de taki na kwanga na mutu ya mpiodi isi sebe ya kalibeya idepesi FIFA mama mukola sula kati na muke na sese ozolanda me biso tokobima te mai na nzo wana bango baotino yo sakanaki na toto awa yo sokola ntongo yo sakanaki na sable idepesi FIFA wana biso nabima te mai na nzo mboka ya muke eza lokwa komini ya wese ya to idepesi FIFA bokende akoluka nini ku bolingi kotambola pamba bango moko bakayalise mwana muke bacheze mazokende classe nase idepesi FIFA yo ya kolobelanga Congo Brazzaville elonyela na Congo Brazzaville bayebi kolamba kaka buyo ya pamba pa tala eyindi na oloba sikoyo nakolo sikoyo congolais azokofinga RDC azokoboma bino bofandi mboka basalaka ta pake alimeki te idepesi FIFA bokenda koluka nini o taxi eyaka kotika batuti na porte po baza mboka muke idepesi FIFA tata songa na yo yaka tolala na carton mais on est mieux que chez idepesi FIFA yo koyebisanga Angola mutu babandi kotanga lobi awa shungura filet mutu na mbongo kupaka kila boti ya baso na sengle yoko saka na Congolais biso tona basantu mibale na Isidore Bakanja na Sera Noriti Nengapeta yoko saka na ngai te
na tongo ya biso tolo bakende na bakampus bato babelela nza siko mboka lokwa ngola bayebi ata kosambela te okende koluka nini kuna shungura sa yala loto ya munene na muko me congolais se loto esali ya komi mala il est pas suffisant donc on s'accorde à congolais que congolais ça suit congolais peuple choisi congolais ça élu yango zomona congolais nzamba pesa mayele sans classe il est pas suffisant congolais nzamba pesa ye beauté ça bakisa bibakisa ba il est pas suffisant kende na Afrique du Sud omona mama tala chip ya mune liko ya Mali le Charles Penaki na ketchabana mibali na mako Congolais, bozo sala nini ku soki bango ba na Cape Town biso beto zana bako se ba na Johannesburg biso beto zana Kinshasa se ba na Durban biso beto zana Qatar eloko nino so lukaku classe il est pas FIFA Congolais songa na mboka na yo nani ya matembele na mesana ngona ndaku ya kobimisanga na marche te posaki na bimi lelo bazo continuer ka kotumba yo il est pas viva yebisa Cyril Mafosa président ya salité na Afrique Cyril Mafo elongi na yesa flou talelo ya fachi kitoko bote ya mama wana identité ya peuple congolais mwana mama mambo maso bele Congo ezali pays riche wana 150 et quelques richesses beaucoup les athées wana nubile tungsten wana coltan wana diamant wana bois bientôt fatima pour le peuple congolais il n'est pas FIFA songa diaspora songa mboka mutalinye pa na yete osokangamela kuna ni yakana yo presazo matisa pepo likolo kanga bagage zo mwasi zo mobali loba tango ekomi na zonga mbo kuna pe collège boboto kaso fe kala mingi te soin médicaux fe yo na Durban likambuni yo na Cape Town likambuni yo na Luanda likambuni mboka ya pamba terre jaune ata mayebe bota kuna te Luanda okotika la komona ngai te na bondia nga naza na Congo komona ngai mbo nakoya koluka nini Félix akoma mokonzi ya mbo bino bato bolanda shorisho baloko bosonga mboka tolia mpio dinenge tome kala mingi te mboka na biso ezosha oyo na ngola ere oyo tobandi masanga na basardi yango wana bazoswa bino sanva na nzala te nazala na pompi na yango yo Afrique du Sud lelo nazomodire yo lobaba docteur na biso basala musala kuna te lobaba professeur bana Congo basala musala kuna te loba Mandela abima na mbongo ya peuple congolais prison te soki Mandela abima nango yo Afrique du Sud okokoma pays le plus pauvre et malheureux n'Afrique kaka ndenge osimbi congolais obomie na mboka bapaya na lelie na foto batungie lokwa nyama yo kende liboso na mabelo ya nzambe biso totala yo je dis je vous remercie